di ya bananzambe. Mbateli samwinga, gengi samokili. Mwana mokonzi matana mpunda. Oyo tango na zambe, na basali na ye. Tala, lelo, zambe malamu. Golo na yonde gomi singa bisi koyo. Mawana yonde longo linga kacha pasi. Na bosa ni te, je suis prêt à tout. Na bola na nzela na yo atanga moko. Nyoze za la kinga tina eko mi pamba. Na kutani na yo, na nzela na yo. Vamos ver agora a tradução.